Mbote bandeko balandi na biso ya Mukulu TV ngai wa bino Sandra Kabunzi kaka ndenge zalara na système ango nakenda kolukela bino mais lelo ezali dimanche le 18 novembre 2018 journée moko spéciale pour nanga poète ezali mokolo ya mbotama na ngai yo moto oyo omesana obenga ngai yo moto oyo olingaka nga mingi moi joyeux anniversaire à la suivi na moi appel moi coca moi cadeau et ça la rappelle bien toujours na cadre ya Mukulu TV lelo tokolobela na branche na biso ya réalité ya mboka na kati ya réalité ya mboka tokando yambela bino ba leader d'opinion tokoyambela bino batu nyonso oyo baportaka un plus pona avancement ya mboka. Mukulu TV na kobanda émission na ngate sans pour autant dire merci na bino nyonso bomesana bolanda biso. Merci à mon boss Pasteur Mukulu Bavon depuis Paris. Merci à mon réalisateur Chris Mulunda. Merci na o nyonso ayebinga ayebi elongi oyo tolobaka toujours Maranatha Jésus revient bientôt malgré nous autour ça là tomilengela ka po mokolo ngo tozala enlever elongo na Nzambe. Mais à tout de suite. To zoko bakaka na émission na biso na système na ngoka kandenge zalaka sika o to mito yoka invité na biso mbote papa mbote mama Sandra bandeko balandi na biso ya Mukulu TV bamoni yo pour la première fois baye ba ozanani nonga naza artiste et musicien artiste penseur quoi c'est-à-dire muto ça la ramine de réflexion sur la réalité betaka musique nyonso mais ça mingi basé sur réalité ya mboka na biso mikolo nezo se passer et on a tika kinde mwana te sengela ki na sala mo eloko moko boye on a zobenga nga moko profil donc façon ya moto oyo esengeli biso topona mapona me otozokenga kombo na ngai ezali Thomas Shibila nazana mingi ya oloba te au fur et à mesure boyoka kaka ndenge tokoba émission quoi boyoka kaka ndenge tokoba na émission papa Thomas Shibila mais baye nzinga baye quartier na babenga kae rasta papa rasta babenga ka rasta ki artiste kaka to suki to pona ni babenga ka rasta te rasta ezali na tout d'abord ezali façon d'être quoi ça non suki te ezali concept façon de penser ça philosophie quoi la kanise zanga moto aliposote ya yambo baye babenga rasta il y avait beaucoup de rasta ti lelo pe ba rasta basé belé mais baza toujours na philosophie quoi état d'esprit à penser pour la réalité ya mukili ya mboka nezotango c'est ça. OK donc qui rasta naé vous comprenez trop de réflexion mais papa rasta olobi aux artistes to sotia la bande ko balanzi élément na yo karaté mais pour na nini oyembeli na basi te oyembeli no mbongo te poto mona ba oyembela na ba mbongo basi ba poto pamba mais yo ke yembela mboka o kutu donc yo mo fo bimisa na poche nde posa nini o ça ela mo promotion mais non moni tozala kati ya mboka quoi il faut toza utile na kati ya mboka na biso tokotika pe mboka her moko etambola na ndenge tozotambola te moi contribution de ma part. Donc, tellement nous avons ta philosophie, notre pensée, nous avons ta réflexion sur la réalité et c'est ce qui peut contribuer sur la réflexion, il y a contribution, il y a élection de notre zone. Pour tout le monde, la réalité, quoi. Il y a façon d'être un congolais, façon de penser, façon de choisir. Tout ça, trop sentiment. Alors, on a pas dit qu'on a été, on a moi et loko pour couper ça, moi, tonis, quoi. On va penser à bateau bakopona, c'est ça. OK, mais yo ozobanga no boloko te. Mais non, boloko ezaka ceux qui ont salamabe.
mais tout le monde avait baroyemba pe mingi bébé ba yemba et comme ba kotaka Congo te comme boye na boye yo bangi na hote na éviter ce qui bango ba finga peut-être pour exemple mabe ya kofinga mais ko ba vérité ko ba réalité au pesa conseil na peuple congolais za mabete mais on dirait vérité na biso awa et bimara loko la kofinga et bimara loko ko critiquer moni ce qui peut-être le vérité na mupandi moko peut-être moni le peut-être vérité ya mupandi moko na o bango bazo sala peut-être ko choqué mais ce que zali le vérité na katikati o ils ont touché gauche droite façon ya beauté tamboleli na biso za problème te za problème te pour justice za pona pour vous rendre juste na likambo yo o esengeli o eza malamu ya ah oui olobi ceux qui olobi vérité na mopandi moko nde moi prison ekokoyela yo moi kangama na braza kokoma na RDC te kokoyela yo bongo vérité na mopandi moko yo lobeli likoloba te moni ba vérité nous eza dénonciation ozo dénoncer mabe moko boye bato bazo ça mais toute vérité n'est pas bonne à dire même Bible lobi yango eza ba vérité nous c'est blessaka tant yo lobi bon biso nous ana biso bato tozana poa penza te alors zo luka problème na bato bazana poa yembeli mboka wana poa te papa ko c'est souci yembela mboka na kopesa conseil poa tozo loba lelo yo il y a des notables nana penza notabilité naza notabilité mais nazali mutu wazo réfléchir sur mboka donc il n'a pas pesa makanisi nanga mais ba vérité ya koloba mopandi moko na ndenge ya mabe eza pe malamu penza te vous comprenez ko ki ko pesa mateya na mabe moko ezosalema na mopandi mais olobi yango na centre même muto aza na côté wana aza mabe o comprendre que muto makambo zoloba ezosangisa na ngai na kati wana mais soki okomi ko toucher directement bango et puis ko loba na ba bêtise tolanda mingi na beka ko loba no vérité mais vérité ngo komi tino komi mama na benjir là ba ko porter plainte ba ko landelo okima mais soko zoloba no réalité tout le monde est mauvais na mboka oyo Congo tika boy les Congolais ceux qui total bien na réalité moi matière les peuple moto tambola na maturité te moto akola na maturité mais na Congo soko tali bien tout secteur maturité zati so to takeka likolo kuna bango bongo biso ana se biso surtout ça même problème na biso ezali changement de mentalité ah yo pour rejoindre mais non eza réalité eza réalité mentale tout ça la mentale moko presque déguisé quoi ya mabe to komo mona malamu ya malamu to komo mona mabe donc to komo otambola makolo na se mutu likolo to mutu likolo makolo na se donc tozo ebate o to lingaka tozo ebango te o pe to boyaka tozo ebate c'est dégueulasse eza problème moko ezali to weli sate koloba mabe ya baninga pour biso so toza na kati ya mabe wana ezo salim donc eza na biso ndi ya ko yeba komi bongisa ko prendre conscience ko yeba ko changer ma mentalité avant la tsamuninga musapi yo pe mitalati das nazali ski na bongisa na sala ka mingi sengeli toza même toza peuple congolais o toza moko toza na problème moko eza kati na biso ezali problème manto donc sengeli toyeba ko réfléchir si ça mais eko ya banzimbo ko ya po banzimbo muso ezali ezolobelaka bo moto on la benga l'homme c'est la pensée donc moto azani makanisi il faut yeba ko régulariser makanisi ok en tout cas bandeko balandi toujours na Mukulu TV na tranche na biso tolobelango tolobela ba réalité ya mboka nde toyambeli bino papa Rasta asa artiste musicien Rasta pourquoi parce que la bien so bengaka Rasta pourquoi parce que lobi ke yende mutu nde salaka donc eza lolenge na azali nde salaka ke ba benga Rasta papa Rasta osali nzembu ya maponami bandeko balandi bakolanda ngo tout de suite
pour la ni ozeli kaka moment oyo pour na kaka osalela mapona. Mais c'est le temps yango oyo ndeti temps oyo ya maponami temps oyo nde esengeli conscientiser moto congolais pour na maponami akoma conscient alongwa na distraction na sentiment po komi tango oyo esengeli topesa bomoi na biso mboka na biso na maboko ya moto moko boye moto wana akumba biso. C'est-à-dire il faut être conscient parce que ça likambo ya vie ya ngai ya mboka na ya bana fitir nyonso tu yango oyo tozosala. Donc komi tango oyo toza conscient même normalement ata na ba presse na biso na kosenga pardon mingi temps oyo vraiment eza temps bakana secrétaire temps bakokoti ya secrétaire temps ya bamungu ate komi temps oyo faut totia banzembo ekoconscientiser moto congolais mpona ayeba eta nini oyo esengeli azala nango atambusama na yango na temps ya baélection oyo po epesa ye mayele ya koyeba kopona mutu ekomi ta observation ekomi ta moko mutu faut za concentrer à cause de distraction te pas trop de makambo ba match o vita o imana o dari o renaissance te ba ta o eza makambo wana te tant ekomi ta concentration mutu faut yeba moto ya kopona azanani asalaka nini azalaka ndenge nini. Pour si nous avons fait ça, nous avons fait ndoki. Vous comprenez? Vous avez ndoki le msubi, vous avez fait ça na Satan. Oh Satan, ça dégueulasse que ça la. Donc on dirait donc on a Satan, mais en tout cas tous ont invité ndeko balantiba landa nzembo wana. J'aimerais vous dire que nzembo ngo yara tango yango quand ndinga lobi c'est le temps, c'est le moment tango yango yo to landa yango à tout de suite. La démocratie, pouvoir du peuple, par les peuples et pour les peuples. Le peuple est souverain. Tango yango yo, bana Congo aye ngonga mapona mengo ekokie, yeba oyo kopona bana Congo aye, oyo ya Kinshasa leo ngonga mapona mengo ekoki, tala nani yo kopona malamu Totaka bango, mandana bango lelo esili ngonga kopona basusu yango yeba kopona nde malamu. Sango yango yo, bana Congo aye ngonga mapona bango ekoki, yeba nani yo kopona. Bénédiction ya Congo ezali na maboko na biso population. Pona moto ya malamu oyo asengeli lesika osengeli. Totaka bango, mandana bango lelo esili ngonga kopona basusu yango yeba kopona nde malamu bakosote na baloso mama na bitambala na maputa nsima mikoloko ya koregete ekomi nde tortare bakosote na babiere papa na bapromese ya bambongo mpona kobongisa mboka Kongo tosalela nde conscience sango yango yo bana Congo aye koma mapona mango ekoki yeba nani yo kopona. La politique c'est l'art des sages, parlons vrai. Moto oyo yo kopona uta la famille ya bobotongo yao, famille exemplaire oya bwanya ya bolingo azala vrai congolais yende oyo kopona moto oyo kopona azala moto malamu na libota na quartier na ye na mosala asalaka moto ya mayele ngoyao moto ya boboto oya bwanya azala nationaliste yende oyo kopona mama. Malamu
kemba bokola lanzana yango yo sikoyo Kongo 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 tosala mosala Kongo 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 moide makoshi Kongo oyo tanga mapona mi ekoki félicitations papa en tout cas je aimais contenu na sepeli pe na instrumental rythme nyonso po nyonso inspiré kana nzembo ya Nzambe omoni nzembo wana eza ba chanson moko populaire chanson populaire mélodie nango ekoki ko stimuler sentiment to motu ayeba kolanda contenu ya maloba nini oyo moto atie na kati eza nzembo moko populaire motu nyonso mwana moke mokolo koko toyebi nzembo wana eza na facilité ya koyemba yango mpe aza na facilité alanda yango parce que akomona yango ndire yango mais ndeni tika na landa ate ayo oyokana na message mosusu na kati eza nzembo moko nasepelaki na mwa mélodie na yango mpona oyebi ke eza chanson moko populaire eyembamaka partout yango wana na profite na tia maloba ok en tout cas tokende rapidement na baquestion na kati ya nzembo na biso parce que tozokemba malembe vers koshite olobi na kati ya nzembo na yo le peuple est souverain mpona yo peuple eza souverain ngi koloba nini mpona moto azolanda yo alandi nzembo ayoki kaka lobi le peuple est souverain mais azo comprendre te moi liloba par rapport à ça mais c'est ça moi toko banana no eza démocratie la démocratie ezali pouvoir du peuple par les peuples et pour les peuples donc c'est à dire quoi omoni charge oyoyo pour le peuple azana yango na démocratie donc bapesi destin ya mboka na maboko tant balobi pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple ngolo banini pouvoir du peuple ngolo ba pouvoir ngwende eza na maboko na biso moto avant kozwa yango akopasser par peuple donc c'est-à-dire pouvoir ya peuple par le peuple avant zwa yango opasser par peuple nde muta kopesa yango et puis pouvoir ngo tango yo kozwa yango okosala yango pour la peuple yango babi pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple okosala yango pour la peuple donc souveraineté nde ngolo bake biso nde tozana ngwende makoki ya kopesa moto baguette magique oyo ya ko diriger biso c'est ça souveraineté ya biso sikoyo papa na ngai na koyoka réponse na yo est-ce que ozondima ke na mboka na biso démocratie ezali bon démocratie ndenge biso tozokende déjà tozokendaka na kovote déjà ezali déjà pas ya démocratie mpona mboka démocratie eza te bavotaka te eza mboka moko ezotambola na dictature donc moto aye par les armes moto aye na façon oyo bango bayaka nango mais ntango déjà epesamelaka biso ke topona déjà eza démocratie mais soki kopona ngo mpe eza nango mpe na ndenge moko ya démocratie moko ya mayele donc comment dirais-je dictature moko ya mayele babi bopona mais ndenge bazolingelela bino boponela eza te ndenge démocratie ezosenga esalama biso mwa teke tozocontinue kaka na dictature yango mais échanger nde forme moni problème ezali ya maturité oyo likambo na sérieuxité na baoyo baorganisateur bazala mpe sérieux quoi na organisation na bango bazosala batika peuple apona moto oyo ye asengeli na ye oyo ye makanisi ne etuti ke ye ndenga na sengeli kopona po adirige ngai donc ningo banini tozala na bolingo ya mboka tosala likambo na sérieuxité na honnêteté sincérité c'est ça boye papa Rasta pona yo sikoyo moto oyo esengeli topona il faut azala lolenge nini pona kosunga biso bato nyonso bakomi pene ya kopona pona yo selon réflexion na yo ndenge lobi koza moto ya réflexion esengeli na biso moto oyo tokopona azala lolenge donc problème ya liboso nano ezali nano bato bakoki koyede biso liboso baprésente biso bato bazali sérieux eza baparti politique parti politique nde yambo bakoki kosala batamize baluka na bato baza sérieux entre eux parce que bayebani bango na bango bayebi ki oyo moto aza sérieux oyo azalaka bo azalaka bo baprésente bafacilité biso tâche parce que politique ya mboka na biso
na administration ya gestion to ya politique ya parti politique ezotambola ndenge bamboka musute po bamusu abanda anase peuple azoyeba ye au fur et à mesure azomata tozoyeba sérieuxité ya moto mais biso tomonaka bon moto mo abimi na nga élection chimanga mo aye toyebi place awuti te toyebi sérieuxité na ete tomoni ka moto abimi mbaa moko epesa biso confusion na koyeba kopona ok bato ya liboso bakoyede biso eza bango batia ba-homme sérieux ba-homme sérieux baprésente biso nde tokoyeba kopona profil ya motu moto baye moto ya mayele bayebaka na savoir faire na savoir vivre. C'est ça, un homme intelligent. Siko papa, na moi eloko euto lo bana kata yote, oli baye ba na savoir faire, na savoir vivre. Siko ebongo na bande ko na biso ya parti politique ya opposant automoni ba sangana ki pona ba bimisa moto moko. Et puis tant ba moni biso moto moko ba ngomba biote, biso to za source na bino ni sanga wana te. To mi benzi, siko pato alolenge wana. Et bazanga no ba ngoni swala nde ba sangana ki bazaki idéologie moko te. Basangana eka okosangana bango so dans ensemble mais moto na moto azaki na oyaye po azaki na savoir faire ni na motema na kolinga oya lingi po basangana ki ensemble mais moto nyo salinga ki ngai okuna peka ngai sikoyo ekosuka kandi mora po moto nyo sakela na kingai otango sikoyo ekomi okuna ngai onga tango yo pulu okuna est-ce que ya osepela ipo ipa ngai pe si vous avez un profil, vous avez un profil, vous avez un problème. C'est la population. Les quartier, la famille, aider la population. Famille, baza na série ya koyeba bisabatu ba bomba sécurité pour za décès en boka moto ya ndeko na bino azo pesa est-ce que ça moto malamu avant d'aka na bino c'est ça il faut tout ça ndeko na pesa décès en boka déjà décès en boka si vous assurez que ça na mutamoni mais non faut famille na bango alinga koma na yesu akokoma kasi tant bazo koma ba député bango bazo se retrouver kaka et comme yé na bana na yeti akokende yé na bana ne mutu bako se retrouver ba famille musupe batikali a occuper bango te yo kanso bakabelo 1000 lobi 2000 3000 de vie ne bongi bon ba donc comme il faut prendre conscience ezali kambo mboka ezali kambute ke to lo bakie joko pona boye pona ndeko te to prendre de conscience to iba moto aza moto malamu te secret et bomba maté quartier pe to yebiti to yebi mutu na vanda kana koma ile. Est-ce que ça va mal? Est-ce que makambo quartier qui pas kamalam savoir faire naie ndenge nini na musala pa ya salaka est-ce que afanda na baninga malamu est-ce que ça pas diplômé donc makambo nyoso wana il faut makambo nyoso wana secret ezalate pour ça makambo ya Congo pour lobia soki to bombi to garder kasi lobi to beta sutangwati tant to beta tangwa comme ani to te kamboko parce que biso tozo ibate que problème aux des pouvoir na biso soki to zui yango à la légère lobi to kolela batu ba ozamala moza bango biso to considérer makambo penza vraiment to zo yango penza au sérieux poto yeba ko pona batu ya malonga pour Congo lobi ki de l'avant et loko ezo bebisa Congo ezali kaka tozo yeba ko pona batu ba ko diriger biso siko papa tozo yeba ko pona te pourquoi parce que tozo mona paix na o mekana ko répondre bande ko balanzi na biso mutu akabaka abotamaka na ko kaba akola na ko kaba mais ko kaba o ya biso ya baiba politicien ko kaba na bango ya kama kasi kaka na moma ya baponami siko papa mutaki na nzala muli bakabele mwa demi bakabele mwa fufu mwa boye akopona te kasi tango nyoso eleka ki ozo kabela ngate ngo kabela ngaka po moninga na za eloka munene na maboko monte kaza flatter mutu aza na mayele amoni ke mutu akabela ngate metango moninga na simbe eloko moko boye yaza na besoin eloko wana komo kabela ngate faut comprendre it mutu aza flatter yete mutu na bopuna oya ko yako kabela yo na temps oyo yete oyo ko kiko pona comprendre mamoko yete ya flatter aza mutu malonga te banda kalawana opesa ingate poani banda kalawana osala kite pona nini okomi na temps okomi ko sala
pour moni nazana eloko munene na maboko olingi oflatango wana ezali ki corbeau et les renards tika boy donc oyebi kaka totanga mwa kelasi mwa moke biso nyonso toyebi flatterie ya renard auprès ya corbeau ezaki mpo ya nini mpo akosa ye mwa fromage donc so moni moto azoya ndenge wana Mukulu TV na tranche na biso tolobela nini ba réalité ya mboka tozo kende vraiment vers suka émission na biso na koyambela bino lisusu papa Rasta parce que na moni kana mambo belé ya kobimisela biso papa Rasta na nzembo na yo olobi politique ezali art ya massage est-ce que kokiko mais non, moni tamba mo balobaka na français ndenge batanga kuna babisi l'art de gérer. Arizani. Ariza œuvre de l'esprit. Politique et basala mona baye ko la mona classe pour ya gérer mboko kondo yo ko la politique na classe. Eza état d'esprit. Moto oyo azali il faut ala artiste. Pour ça basa pe artiste. Tombe lobi que c'est l'art de gérer basa banana. Parce que l'artiste était de temps où on est artiste à ça la makambo na état d'esprit donc les alliés li kambo ya esprit tant nous autres en esprit mutu moko ta ko ya dominer yo mutu moko ta ya coloniser yo mutu moko ta ko ya orienter yo vers mal esprit esenga makambo ya malamu ebimisa makambo ya malamu et ko tambusa pe mokili malamu donc les alliés art ya basage aucun été pour sali qui politologue te kuna ko yekola ndenge nini ba dambu sala mais les ande politique ba inspiraka samba bi eza action eza inspiration un artiste pour beaucoup na ba artiste ba inspiraka to inspiraka donc politique ba inspiraka ngo vis-à-vis la réalité ya mboka ya mukili na ndenge zo tambola ndenge ko tambola mutamsa mukino il faut inspirer yango donc yango na biza l'art des sages ba sage ndem mutu ba inspiraka ba sala la état d'esprit soko yekoli na yo ki politologue yo ki ko sala politique o suka suka kana ba prison o suka suka ka lobi kimi o suka suka pour yo kende na ba vitesse ya ki politologue nous s'agiter dans le monde politique. Aux approis. Bakolia yo lokola kwa mukye na retiré. Mukulu TV. En tout cas, tout ça ebela koloba papa Rasta. Est-ce que pour na yo au monique élection ko yo changer congolais? Bon, et là ko changer congolais les élections té. Les alliés type d'homme moto oyo azalina boyebi azalina boanya akoyeba ko orienter ayebi malamu na mabe na ezloko ezangi na kati ya moto congolais yende moto oya ko changer peuple congolais toko changer na biso bato 1000 auto changer mais ce cas na ba critère wana totangité azana savoir te aza sage te clairvoyance ezalité akotika la jamais orienter peuple congolais problème c'est ça nzala te kolia te poto za le mboko za biloko yele nomoni tozana nyoso mais tozoko lia te moi te ezalo kwa puku azola la nzala na kati ya saki ya nguba tika boy ora o ezali sese papa Rasta vous comprenez puku so akomola la nzala na kati ya saki ya nguba moni puku ana zande c'est ça bololé penza pilo a bololé bololé sikoyo papa Rasta motuna na ngai ya suka okopesa nga kaka kombo lelo yo papa Rasta yembeli kopoma ponani apesi ba profil ya bato esengeli to pona awuti ko bato tout à l'heure lo lenge nini makambo ngo fwe salama siko papa Rasta soki baebisi yo opona lelo par rapport selon loyembo na yo na ba député kopona nani na présidence kopona nani question na ngali dossier ya mona ya mibale machine à voter pour na yo
oza pour to oza contre à vous bon problème ezali mpona wana voter candidat tokei na côté ya députation moto wana yambo nano il faut azala leader d'opinion. Mais c'est biso kasi kombo na ye po les gens yembi wana so déjà otalaki bango secret na ngai secret ya irne balobako na télévision ah papa wana ezali likambo ya ngai na irne nde kuna tokende kosukisela biso mibale mpona kodevoile te ngai na kovote motu te ngai secret na ngai na irne ngai nazopesa kaka moto oyo ngai esengeli na vote profil na ye moto wana na députation eza chambre de sage basage donc moto oyo ayebi kokanisa malamu mpona développement ya mboka na ya moto yambo ye nde oyo nasengeli kopona mpona députation mpo kuna bakosenga makanisi esengaka toujours makanisi mpona kosala baloi mpona koyeba kocréer basivilisation ndenge mpo civilisation eza mpe meme badepute mutu bakocréer biso mpo toyotambola na mboka toza sans civilisation même civilisation ya biso moya bakoko toza nango te même européenne toza nango te toza oyo bakongo bampukuku nuni donc soit disant ngembo gauche droite toza sans position okende kote bangembo babengani kote bapuku babengani donc toza sans civilisation tokei na présidentielle ngai mpo na ngai nazali na moto na koponolo azali visionnaire azali na savoir faire azali na bolingo ya mboka oyo na ya peuple ya mboka oyo puis faut azala nationaliste oyo azali mpona mboka oyo ye nde ngai na kopona na présidentielle na députation moto oyo akanisaka opinion makaniso ya solo oyo komema mutu na développement na mboka na développement ye nde oyo na kopona na députation mais mpona kotanga kombo nakoki kotanga kombo te tokei mpona machine à voter machine à voter ngai naza na problème na yango te na machine à voter na opa ngai naza na besoin nde ya baélection ni contre ni pour naza nde na besoin d'élection biso toza na besoin élection mpo mboka na biso toza na besoin ya pe kimia nde toza nango mposa na mboka oyo baterele ya machine ou pas tolingi yango te me biso tolingi vote ezala to mpona moto oyo biso asengeli akumba biso na mikolo mikoya mpona yango nasukisi wana Ah oui, tokomi na suka ya émission na biso papa rasta mwambo te mwa liloba oyo ozela na ba politicien o s'attendre ni na ba politicien mwa liloba mwambo te tokomi na suka ya émission na biso papa. Donc ba politicien na biso pona ngai souci na ngai ezali bazala na souci ya mboka batala bazo welela ba pouvoir na pona nini pona banani mais soki lelo bitumbe bimi to ba bimisi désordre et kozala pasi ya banani eloko ngana kosenga na bango bato bakendaka koluka pouvoir wana pona biso eza lokola tata bimi ake koluka biloko kolia pona bana akokende kosala désordre te mpo bana balala nzala baza wana pona biso baza pona bango te bakereli nyonso wana balinga batika yango bamema biso na maponami to mpona moko na kati na bango oyo akokamba biso atia sécurité na mboka na biso adévelopper mboka na biso acultiver moto ya Congo aorienter moto ya Congo vers les bons aconscientiser moto ya Congo amema ye na mayele tala mboka na biso bamususu bazoya tozobelaka tango mboka etana pasi mboka na pasi me bato mususu bazoluta musika bazokokende liboso na kati ya Congo mais biso mo tozokende te parce que quoi tozali penza na maturité d'affaires te congolais que na maturité d'affaires te toza mal enseigné même na niveau scolaire tozaka toujours na culture ouvrière donc moto azotanga mpo lobi akende kozala esclave ya motu azotanga mpo lobi akende kosala epai ya motu esprit ya entrepreneuriat eza te tozaka toujours motu atanga asisa classe nakende kokoma
mosali ya mwana libanais ya mwana sénégalais ya mwana nigérien mais mpona batangisa bana bayeba kokotisa bango état d'esprit ya babosser ayebiki ntango nga nazotanga boye mpo alobi so nasilisi mpo nasala boye eza teke nazotanga boso nasilisi mpo lobi nakoma kokende kosala mosala boye wana kongo okende de l'avant te tokokende liboso soki biso moko tokomi ba grand créateur nde tokende liboso c'est ça tokokende liboso soki tokomi ba grand créateur en tout cas et wana remeza suka ya émission na biso na koyambela bino papa rasta aza vraiment na makambo ebele kaka ndenge alobi moto ya esprit moto ya réflexion mais nakovandavanda mingi wana te dimanche 18 novembre dimanche jour spécial mokolo spécial monene mpo na ngai anniversaire na ngai anniversaire na ngai mama Thérèse Kasongo moi téléphone elela mwana sepela bino pe baeboli mais ça na kolandanga bolinganga mingi talaka bolingo suka na musika te moi appelle moi joyeux anniversaire suivi na moi cadeau et ça la moi bien Mokolo TV na tranche nango tolobela nini tolobela ba réalité ya mboka wana toti kolanda papa rasta ndenge ya lobby mais lobby tokoya na numéro mosusu kaka na tranche oyo tolobela nini tolobela réalité ya mboka. Merci à mon réalisateur Chris Mulunda, merci à Papa Bavon Kasongo depuis Paris, à Emro initiateur à TV Oyo, donc TV Moko Oyo, et Zoko la diversité, belé beaucoup découvrir tout au long du parcours Nabiso. Merci Nabino Nyoso, Boyena Lobinga Nabino, na numéro Mosusu, merci.